bandeko basi pe babali balandi ya mboka bapatriote ya mboka napesi bino mbote mingi esika ezwami bino na bandako na bino bokotuna lelo toye kolobela nini toye kolobela makambo oyo elekaki événement monene oyo elekanaki na kati ya London na 10 Downing Street Westminster na London esika ya premier ministre ya Grande-Bretagne oyo azali na kombo ya Theresa May. Donc événement monene ya bana pareko UK bakendeki liboso ya oyo ndako pona ko tika memo na bango ezalaki le 30 novembre 2018 ezalaki mokomo bimba banda na 10h tikino na ba 18h tozalaki wana toyaki na sitting monene elekalaki kuna ngai komo na ngai Pisha Ikolombe, head of media Manchester. Et Ndekope a pu se présenter. Ya komo na ngai Ricky Ndombele nazali moko ya bapariko Manchester nazali mobilisateur. Ouais boyoki ndeko na biso Vicky Ndombele mobilisateur na kati na pariko Manchester. Ouais na ko Sabino bato bakotuna pourquoi tokeneki kuna pona kolakisa bango ke apareko aboyi élection nos élections apareko aboyi élection. Pourquoi? Parce que on ne peut pas faire l'élection dans un pays qui est occupé. Biso surtout toyebi ke mboka na biso Congo, RDC, ils sont occupés par des Tutsi rwandais, ougandais. Basi ba continue na kati ya institution surtout armée partout bazali, baso manipuler biso, baso tika biso to pe mate ba imboka. Alors, toyebi biso moko, élection liboso le Kanaka na 2016. Na 2006, élection de Bosso en 2006 et les Kanaka, où est-ce qu'il y a Jean-Pierre Bemba, tu es venu les Kanaka. Et Soukaka Mabe, élection mi balé Moko, en 2011, où est-ce que papa la biso Tshisekedi di moto monene, où est-ce que la population belé, mais fait de fait, bah il dit les sous. Et bon, on peut se battre en boca, est-ce que tout ce soit la terre? Né, on élection, on est en ballon, on est si on est bokolonga. Bamba, on y va binoter. Na chadano bâti, on y va binoter. Confiance en dégué n'ignore. Tout ça, n'a pas biso, politicien. Y'a pas papa, biso, on aurait un dans le lobby. Namboko, tout ça, n'a pas politicien, t'es opposant, pardon. Tout ça, opposant, Namboka Oyo. Tout ça, n'a pas vrai opposant, Namboka Oyo. Les gens mawa. Yamana, papa, n'a biso, n'aurait pas dans le biso, les sous-bois. Alors, tu as ça la élection, Namboka Oyo, est occupé, n'a répété. On ne fait pas l'élection dans un pays qui est sous-occupé. Jamais. Yamana ndeko na biso ameka kolobela biso kuna na moni pe yo yaki kuna papa. Omeko yebisa biso ndenge nini impression na ezalaki nini pe omonaki ndenge nini. Oh ngai ndeko nazalaki wana na bandeko na biso mosusu ya pariko biso nyonso ya UK mobato zaki wana na liboso ya bureau ya premier ministre. Nazalaki wana en tout cas elekaki bien to lobelaki kaka ndenge tolingi élection wana te. Tokosa élection ko le kate na mboka na biso tant que ba occupé mboka na biso to lingaki be élection te to lobelaki ke to boyi élection wana jamais basara maponami tango ba Uganda na ba tuti baza na mboka na biso jamais tokosa la vote
yango tolobelaki yango liboso ya premier ministre en tout cas elekaki malamu bandeko nyonso tozalaki wana tolobelaki yango ke non tolingi élection te tolingi élection te. Merci tolingi élection te na yango biso baso toleka na kolanda na nzela bilili lolenge nini elekanaki. À vous, Régie. Tolingi élection. Toboyi élection. Tolingi Kabila. Tolingi Shadari. Tokokende élection. Tokokende élection. Toboyi machine. Toboyi machine. Toboyi Shadari. Toboyi Fayou. Tolobi soulèvement populaire. Tolobi soulèvement populaire. No election. No election. No election. No election. Qu'est-ce que nous avons vu en 2006 qu'est-ce qui nous rassure? M. Kabila a changé jeu. M. Shadar. Ce qu'on a but naé, à ça mobiliser le col à opposer à Shadari, le col à Moussaïli, il y a Fayou, le col à Batamandou, le col à Romana, on a battu Tshisekedi, le col à Balouba, au 20 décembre, et ça la Malissus. Il y a le pluralisme et il y a fallu la payer. La Congo, Bangala, Monsieur Cardinal, il y a un vrai problème. Mais, à ce moment la population a lobby, est-ce que tu m'as mis ces élections? Pourquoi détourner la population du vrai combat? Pourquoi on a mis sa population dans le combat solo? Comment on a mis ces élections? Comment on a mis ces occupations? Comment on a mis ces Kabila, tout Tipawa? Comment on a mis ces Ali Shadari, na Fayouté? Ça, ce n'est pas le combat congolais. Comment on a mis ces Tolingi Kabila, na tout Tipawa? On soit dégagé. Congolais, on va dans la mesa, il y a un mot, à quoi on a sur la Peuple congolais, ngai comme Outi Manchester, Toye awa la Londres, Toboyi kokende misala, Toye la Londres lelo, parce que likambo mboka ezo sala biso passe. Lelo eza vendredi, jour bato baza na misala. Donc pour toye bisabino ke tozate insouciant na makambo ezoleka na mboka. Alors buzoba oyo ezoleka na mboka tokotika ngo lisusu et continuer te. Po toyebi ke ba mboka na biso eza ba gouvernement ya mboka oyo bazopona ba dirigeant. Yango wana toye devant number 10. Devant bureau ya Theresa May. Toyebisa population ya Angleterre que tolingi élection Toboyi élection. Tolingi Kabila. Tolingi Shadari. Tokokende élection. Tokokende élection. Yango wana tolobi babenga camarade na bango baloba congolais akokende élection. Toboyi machine à voter. Toboyi machine à voter. Toboyi Chaga. Toboyi Fayou. Tolobi soulèvement populaire. Tolobi soulèvement populaire. No election.
est-ce que pays boye koki organiser élection jamais pays oyo eza na okati occupation koki organiser élection place bato bazofana place bato bazona na base place bato bazolela place place eza koleleza kuna aza na kati wana mpe bakena koorganize tobengana nanu tobengana bakume wana bakende soki bango bakela bango biso na biso na tokoorganize élection tokopona nani oyo tolingi soki pays ezwi kimia bana basi batiki koviole bango bamama batiki koviole bango bana mibali batiki koboma bango biso batiki koboma makile tiki kotanga nde tokoorganize élection oyo tolingi te tolingi te tolingi te toboyi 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 baélection luputa représentant hydro adjoint à Manchester. Il y a un message pour le peuple congolais. Élection Oyo, c'est l'objectif Moko. La balkanisation du Congo. Coca-Cola Congo. Il y a un message Moko. Il y a tribalisme, régionalisme. Nous wana on va faciliter par Rwandais, par Ougandais, par Est, il y a Kivu. Quand le Grand Congo ne sera plus ensemble, bango bakozo parti oyo balingi facilement. Apareko aye azana solution pour la vie du peuple congolais. Solution ezali moko. Élection te, négociation te, solution ezali soulèvement populaire. Peuple tukotomboki mutokanga yo azate munduki moko te ebumaka force ya peuple. Ingeta boycotter l'élection le 23 décembre l'élection ezate na mboka parce que Shadari Moyibi Kabila Moyibi bazoboma bandeko na biso tolamusa bandeko nyonso totelemela baopposant oyo na bato nyonso kozwa na Congo baza korompo masusu babebele totelema boycotter élection ezala te na kote makambo wana nyonso ezala te boto boycotter l'élection oyo le 23 décembre c'est en Europe, en Afrique, partout. Tout le monde a Bonjour, je m'appelle Benita Yemba, membre de la Pareco, je suis de la jeunesse à Pareco Londres, à Pareco Londres ici. Donc aujourd'hui nous sommes là pour boycotter les élections parce que nous savons tous que ce 23 décembre ils organisent les élections alors que la République démocratique du Congo qui est notre pays n'a pas besoin des élections en ce moment car il est occupé par les Rwandais. Et toutes ces personnes qui sont là sont des Rwandais. Nous n'avons pas besoin des Rwandais dans notre pays. Nous avons besoin d'élire notre président congolais. Mais avant de passer aux élections, nous avons besoin que tous ces Rwandais rentrent dans leur pays pour enfin pouvoir organiser les élections entre nous, vrais Congolais. Je vous remercie. Ezama mingi te bana baye na malili na eroyo toza la période ya malili mais bana baye dikolanda pona ko sauver mboka na bango pona problème ya Congo te bana vraiment koya kolela pona mboka Congo toboyi ba élection les a triqué papa toboyi Shadari bino te boza ba Rwandais batu bakufi na Beni batu bazokufa na Kini nzala Kini etondi na fulu bolingi zonga kompona nga mama Espérance komona nga mama Espérance na oti na Newcastle nango na ekoloba pona mboka pona ba Congolais toboyi élection eza triqué na machine na bango a voler toboyi no election bongo micro ekozala epai na yo oloba biloko oyo tozoloba sikoyo mboka na biso Congo toyebi bien plan oyo ezalaka na baennemi na biso bazala ba lobby internationaux ou encore baya bandeko oyo baza bavoisin na biso entre autres ba Rwandais ba Ougandais na ba camarades na bango nyonso. Objectif na bango ezalaka Congo eza trop riche ekeleki munene bango il faut bakata eteni ekoma na mboka na bango bayana ba système ya élection biso nyonso toza bato toza na mboka wana ebonga
mais banda 2006 ti 2011 biso nyonso tomona babeti eleka na Congo ezala ndeko Bemba ezala ndeko Tshisekedi tomona ndenge nini baganya baélection eke résultat epesa bato mosusu na pouvoir lelo kaka bato wana bazosala bajeu basala babranche na bango mpo badistraire population vouloir na bango lelo eza ke tosoutenir ndeko moko ou mibale ka wana ebonga mais banda 2006 ti 2011 biso nyonso tomona babeti eleka na Congo ezala ndeko Bemba ezala ndeko Tshisekedi tomona ndenge nini baganya baélection eke résultat epesa bato mosusu na pouvoir lelo kaka bato wana bazosala bajeu basala babranche na bango mpo badistraire population vouloir na bango lelo eza ke tosoutenir ndeko moko ou mibale ezala ndeko Félix ezala ndeko Fayulu mais eloko nini eza na nsima kuna boyokanga malamu eloko eza na nsima ezali mposa bakabola mboka bango nde bato bazotia bandeko wana liboso botala bisika bazokesigne baaccord nani aza na nsima ya bato bazosigne accord botala top lokola kamere bisika nyonso oyo desordre ya Congo ebima kamere aza wana bakoluka kobongisa makambo ya Saint Sylvestre ye akebongisa na oya ye mutu azalaki momemimaki ya Kabila na 2006 ye mutu lelo bakeyokana na Genève ye akechange akesigné accord mosusu na Nairobi il faut kotala position ya ndeko wana eza position nini sikoyo yo mutu ozokepesa voix kuna yo mutu ozosoutenir biloko wana ozosoutenir nani ozosoutenir balkanisation ya Congo bato oyo bazokufa na Congo biso nyonso tozomona na bilili bazotumba bandako bazokata bato bazoviole basi bazonyokola bana na bamini baza bandeko na biso baza bato lokola yo na nga lokola bino mindele oyo bozoyoka biso soki moko na bino babomi ye bino nyonso botelemaka epai na biso bolinga totelema te yango toye awa toye koproteste contre bapuissance occidentale oyo basoutenaka régime wana mpo biso tonyokwama bomona kondire toye koluka mbongo na mboka na bino mais toye parce que mboka eza na kimia te batete ya desordre eza baoccidentaux bango bato basoutenaka bakabila alors yo ndeko mutu ozopesa message na balukeli bandeko na nga awa pesa message ya respect awa biso toyo kofinga te koloba eloko oyo eza na discours ya occasion ezopesa mela yo otuna tokokanga bafoto awa tokosenga ke mwa ordre ezala natikeli kelke bandeko oyo toponaki mpo baloba tomeka korespecte ordre e na suka soki eza na kelke interview oyo ekosalema tokosala yango epuis tokopesa moto nyonso opportunité ya kozonga ndako na ye ingeta Gathered in this place here because we do not tolerate, we do not accept the elections that are going to take place in Congo in December. We're against it because this is the same regime, the same political regime that are killing our brothers and sisters, that killed our brothers and sisters back in North Kivu for the past 17 years. This is the same regime that rigged the elections in 2006. They put Jean-Pierre Bemba in prison in 2006. In 2011, we all know that it's Tshisekedi that won the elections. However, he was forced out of the country, and now he's lost his life when his body is not even back to Congo yet. This is the same regime that told us we're going to have the election 2016, and today they're giving us voting machines to go into elections. How do you vote with machines? And this is the same regime who's given us people like Vital Kamerhe. He's been with Kabila since the beginning. So what tells us that today is a new person? Today we're here to tell you that we want our country to be free of
Occidental powers. We want the country to be free of the Western world's influence. We want to be able to take our own decisions. We want the Congolese people to be respected. We want our brothers and sisters' bodies to be respected. We want justice to be done for our brothers and sisters that have lost their lives campaigning against this regime. So we want you, the British people, to hear our cries, the British people to stand up with the Congolese people against this regime and give us the justice that we deserve. Allow us to rule our country as it's supposed to be ruled by the Congolese people, without the influence of Rwanda, the influence of Kabila, the influence of Belgium, Uganda, the United Kingdom, France, or America. We want Congo for the Congolese people. Let our people meet, let our people make the decisions, but don't come and tell us any stories about elections. We're not here for that. We want Congo to be given back to the Congolese people. Thank you. Wandugu, tuko hapa leo kwa sababu tunakataa maeleksio nchi yenye inavamiwa na wageni. Tunajua kama tangia mwaka wa 1996 nchi yetu inavamiwa na wageni. Wageni ni wanani? Ni Wanyarwanda, Waganda na Warundi. Warundi na Wanyarwanda walikamata nchi yetu wanachukua mali yote. Sasa Wakongomani wanakuwa maskini, wanaua, wanaiba mali yote ya Kongo, wanahamishia Rwanda. Sasa leo wanataka kutudanganya kama wanataka kufanya maeleksio. Hakuna uchaguzi nchi yenye inavamiwa na wageni. Mbele tunapenda Kabila arudie Rwanda. Kabila akirudia Rwanda, wandugu wote wanaweza kubaki katika nchi yao na amani. Hakuna amani Kongo. Sasa unaweza kama ile uchaguzi italeta amani Kongo? Kwa sababu watu wale wenye wanafanya uchaguzi ni wageni. Tunajua kama sio Wakongomani. Ndio maana sisi tunakataa uchaguzi nchi yenye navamiwa na wageni. Wakati walifanya uchaguzi wa kwanza mwaka wa 2006 walifanya uchaguzi Kongo. Kabila alishindwa, lakini alibakia pouvoir kwa sababu wao wanavamia nchi yetu. Na sisi tunakataa, tunapenda leo warudie. Kamere alikuwa direkteri ya kampani ya Kabila, alisaidia Kabila kubakia kwa pouvoir. Kisha yeye mmoja akakuwa mmoja wa wale wanaochaguliwa katika nchi ya Kongo. Walimchagua Kabila. Kabila alibaki hapo kwa sababu sio Mkongomani. Tunapenda Wakongomani wakamate nchi yao. Watu hao yuko nafanya makubaliano, atupendi. Hiyo makubaliano ni ya uongo kwa sababu yuko natudanganya. Kamera nadanganya na Tshisekedi, Fayulu, Bemba, wote yuko natudanganya. Atupendi hiyo maeleksio ile. Yuko tunatudanganya, hakuna kitu. Wanapenda wagaule nchi yetu. Wakishagabula nchi yetu, sisi tutakosa mtongo, tutakosa nafasi ya kuikaa. Tunakataa, tupendi maeleksio muichi enye navamiwa na wageni. Asante sana. On ne fait jamais les élections dans un pays qui est occupé. Les enjeux politiques actuellement au Congo, je pense que toute la population a fini par comprendre ce qui se passe. Et la PARECO, nous n'allons pas nous taire. Nous allons continuer à éveiller, à ouvrir les yeux de la population jusqu'à ce que tout le monde soit en mesure de bien comprendre ce qui se passe. La politique où les opposants qui se cachaient aujourd'hui sont démasqués.
Nous avons tous compris qui est qui, comme le président Honoré Ngouana n'a cessé de réveiller la position jusqu'à ce jour. La population congolaise divorce avec cette classe politique qui te tue. Divorce avec cette classe politique irresponsable qui ne sont pas en mesure d'assumer leur réel rôle qu'ils doivent jouer. Nous avons vu tous en 2006 ce qui s'est passé. Nous avons vu encore ce qui s'est passé en 2011. Nous étions tous là. Ce qui est grave aujourd'hui, c'est qu'on veut détourner la population du vrai combat. On veut prendre la population, les amener à donner le dos à ce qui est notre réel combat. Le réel combat du Congolais maintenant, ce n'est pas les élections. Ce qui est triste, c'est que même ceux qui détiennent la vérité, ils rassemblent la population pour dire allons-y, votons dans la paix. Est-ce que c'est ça notre problème? Notre réel problème maintenant, ce n'est pas les élections. On amène la population à s'entretuer pour amener le combat de tribalisme, ce qui n'est pas congolais du tout. Il n'y a pas de problème entre Fayoulou et les gens qui suivent Fayoulou et les gens qui suivent qui que ce soit Félix ou les gens qui suivent ceci. Ils sont en train de préparer le bain de sang. C'est pourquoi à Paris, nous ne cessons de réveiller la population pour comprendre ce qui se passe réellement. Ce qui va libérer le Congo, ce n'est pas les élections. Le vrai combat du Congo actuellement, ce n'est pas les élections. Notre vrai problème maintenant, c'est que M. Kabila et tous les Tutsi Power dégagent d'abord. Les Congolais nous assureront. Congolais, population, divorcés de ces leaders, divorcés de ces loups qui sont habillés en tenue des agneaux. Ils sont en train de vous amener dans la mort. Nous sommes en train de vous conduire doucement au bain de sang. Divorcés. Nous avons encore le temps de crier et de s'élever. Nous avons vu la population sortir massivement, aller au stade. Nous avons vu la population sortir massivement, croyant prendre une bonne nouvelle, croyant prendre une bonne directive. Mais ce qui est triste, c'est que ceux qui détiennent la vérité, ils détournent la population. Nous avons écouté son éminence, le cardinal dire à la population, les gens de Fayoulou et les gens de Chadari, soyez dans la paix, soyez calmes et votez dans la paix. Ce n'est pas notre combat maintenant. Les élections n'est pas notre réel problème maintenant. Les élections n'est pas notre besoin maintenant. Les élections, ce n'est pas ce que la population congolaise attend. Les élections, ce n'est pas ça. Vous détournez la population, le regard de la population du M. Kabila pour les tourner contre eux-mêmes. Ce n'est pas ça notre combat. Notre combat, c'est Kabila. Notre combat, c'est le Tutsi Power. Notre combat, c'est l'occupation. Population, vous allez vous libérer vous-même. Si vous attendez à ces opposants, ce ne sont pas les opposants, ce sont les collabos. Ce sont les collabos. Ce sont les collabos. Allons-y au soulèvement populaire. Il n'y a que ça qui pourra nous libérer pour nous. Merci. Campagne na munu ya Bandundu. Campagne na munu ya Bakongo. Campagne ya munu Ketuba. Betu mekuisa betu nyonso ke vanda na kati ya mputu. Me betu ke na mawa mingi na makabuke lutara voila. Yoyi na betu mekuisa bubu kusonga benunde élection kuvanda ve. Yo vanda na Fayulu ou bien na Bemba ou bien na Chadari yina nyonso kele makambu ya Luvu. Voilà yo kele occupé na bantugezo la benouve. Beke diave, beke la lave, beke na kima mochi ve. Yo na bete ku passer message ya président national Rwanda. Voilà mochi ke kwenda ve na élection kana yo ke sous occupation. Élection, c'est-à-dire liberté. La Katia Congo liberté qu'elle veut, on avait été conscientisé ben un soulèvement populaire. Rwanda, Chadari, Bemba ou bien Fayoulou, Bonyon Soti, c'est quel boké les kaka, Muntumoshi. Betezo la Rwandais ve, betezo la Ougandais ve, betezo la Burundais ve, betezo la même influence européenne. Yo inave tout le kuisa awa devant bureau ya Theresa May, premier ministre ya Angleterre, betu songa monde mubimbande, betu kezo la élection ve, betu kezo la soulèvement populaire. Merci beaucoup.
bana betu wa Kasai tuela ne bons mio ya buni tudia nuni message muhela wa president wetu Honore Ngwanda wa Pareco tudia nuni message muhela wa president wetu wa Pareco Honore Ngwanda bana betu kani uimama election yuto banto ba kolabo badi baso wakui badi tunadietu tetu bosi tuimana hii katu baleke lito balambanga tadi tukadietu bana betu bamu Kasai bana betu bamu Maniema bana betu bamu Shaba toute la République démocratique du Congo tout une ambulance soulèvement populaire la seule solution que tout une indigène de soulèvement populaire tout ça qui dit là peuple congolais on a mutuna mourir autour de bino lelo. Est-ce que vous voyez pourquoi il faut pasteur Aki Mamboka mais bazotika bashadari ba Félix na ba Fayulu basa la comédie c'est parce que occupation et big malambo que discours oyo est dangereux pour la bango ezali discours ya résistance ezali discours ya soulèvement populaire ezali discours ya koéveiller congolais yango na pour la république bengana yi c'est parce que bayebi ke géa politicien ezali pour permettre bango ba justifier occupation na bango na yango wana message ya moko to ko senga na congolais nyonso esika azali awa biso na résistance na Pareco ali famille oyo tokundela Congo mobimba message ya obayima pour accomplir la localisation ezalaki arme ya suka bango basilise ezali tribalisme alors biso déjà vene wana tolonga yango bomonaka soki Kivu eza occupé mutu aza na Katanga atelemi soki ngombe auti Rwanda tina Bandundu mutu aza na Équateur atelemi mpona nini biso tokundelaka eteni nyonso ya Congo grain de sable nyonso ya Congo na yango tokosenga congolais nyonso esika ozali meeting ezalaka moko longwa na kati ya piège ya tribalisme ya bapoliticien na biso oyo baza kosenga considere baparte mpona korenforcer occupation mpe balkanisation mboka oyo ntango France ezalaka occupe baya de Gaulle ayaka kosenga intervention na mboka oyo yango na biso bana ya de Gaulle oyo babengi général papa Honore Ngwanda oyo tofai na yuke touti bisika nyonso ya yuke toye awa devant biro ya mokonzi ya mboka oyo mpona koyebisa bango ete biso totelemeli élection dans un pays occupé mpe tokosenga na congolais tolamuka toisole bakolabo politicien mpona kolibere mboka na biso ingeta peuple congolais toye awa mpona koloba touti bisika ebele toye kosangana mpona kolobela makambo etali mboka na biso Congo eza okipe na maboko ya barwandais baugandais Kabila banda kota na mboka amemela biso solution te Kabila aya na barwandais na baugandais lelo oyo soki tozo combattre mpona mboka na biso tozomona élection nyonso ezoleka eza nango lisusu normal te élection ya 2006 2011 tovota Kabila te mais tomona Kabila kozala président lelo oyo bazoluka lisusu baélection na baprocessus moko eza na tricage yango tozoboya tolobi bacongolais tozesu na posa ya élection te mpo mboka na biso efandi na baboko ya barwandais tozomona Kamere azoya kotrike azokende na opposition asutena Kabila lelo oyo akomi kote mosusu azalaki na opposition ye wana atiki opposition tozofinga bango te tozoloba toyebi deja bastratégie na bango lelo oyo toza lisu na posa na bango te parce que bango nyonso baza na posa ya koteka mboka balkanisation tolingi yango te baoyo bayaki mpona koluka richesse ya mboka Congo
bayaki mpona koteka badiama, bayaki mpona kozwa biloko. Bosi bozwi botondisi na bamboka na biso, boyokela peuple congolais mawa. Botala na Beni ndenge batu bazokufa, bazokata batu lokola basoso, batu bazokata bamitu, bazokunda bango na makulu soki ndenge nini. Yango toye liboso ya gouvernement ya UK awa, bino batu bosutenaka baélection, bosutenaka biso na mboka. Toye kopase message mpona koloba ete baélection wana na mboka na biso eza crédible te, toboyi. Peuple congolais, naza na message mingi ya koloba te. Papa Mwanda esi alobaki bofungula miso, toboyi tozonga na tango ya esclavagisme. Boteka mboka te, bofungula miso, toboyi élection na batu oyo baza batongolo miso. Papa Mwanda lobi tofungula miso, toboyi esclavagisme. Mboka ezali ya biso, soki tokebi te makambo pase tosalobaki tokolela tangu yango oyo tolamuka. Merci. nalingi natuna eloko nini yango esilaka te. Depuis 2006 Kabila azwa pouvoir eloko moko eshangaka na mboka na biso te. Bato bazokufa, bana basi baza viole, tolingi te. Tosi toyebi deja jeune na bino botie Shadari po toza baveugle te, botie Shadari po boleka toyebi la bajeune na bino. Alors toboyi élection, tolingi élection te. Donc non aux élections. Peuple congolais, Congola musique. Toza lisusu na ntango ya kolala te. Biso nyonso tosangani na esika oyo toye kolobela communauté internationale bayeba ke notre pays tolingi likambo ya balikanisation te, non à la balikanisation. Tozosenga epai na bino, tozosenga epai ya bandeko na biso baza na mboka bisika nyonso bozwami kobanda na Équateur kosukisa ntina bandimbi ba Congo, Kasai, Kivu, Zaïre, partout na kati ya Congo, bisika nyonso bana Congo bazali awa en Europe. Biso nyonso tozolanda maloba ya papa Honoré Ngwanda ntango azoloba tosangana, ntango azoloba pays na biso ezokende ezali occupé, pays na biso ezali occupé, bamama na biso bazali ntango nyonso kozala maltraité, bapapa na biso bazali maltraité, bajeune bazali maltraité na kati ya Congo. Biso totelemi tozoloba non à la balkanisation, tolingi lisusu yango te, toboyi bizoba ya mbaloyo, biso nyonso totelemi tobunda etumba oyo, totelemi tobengana bangunya, tobengana occupation kati ya mboka na biso Congo. Ingeta peuple congolais. Tozali koloba na peuple congolais totelema mpona toveye makasi mpona mboka. Ba arrestation arbitraire kati na mboka eza sous occupation. Mboka eza sous occupation, to libérer, to sangana, to libérer mboka. To longola makambo ya tribalisme eza na sana biso te. Donc to sangana, to zala l'union fait la force. To sangana pour te libérer mboka, to boyi hypocrisie ya communauté internationale. To sangana lokola président na biso ya Apareko Honoré Ngwanda alobaki to fungula miso ingeta. Voilà, donc tu vois aussi, au Congo, pour tout le monde passé, pour le président Honoré Ngwanda Chaza, masungulika ikadiko kuto tujumwechi bali baso kwa nishajiti na jeta so kato na baso mado bani kusuteni ni candidat ou la chana majorité et par la madame va passer message na kuikonsi le président wetu mtuesha bali akuka bima so balu boka mu jituma jeta occupé so kwa la madame bani tumbana igonso kuratana iganzo bani to Lorana invité
toangata pouvoir. Oui, ndeko oyo ozwi occasion biso omoni bandeko nyonso awa tosangani biso nyonso toli kolanda but se moko ezali libération ya mboka na biso. Erreur yo oyo kosala lelo okofuta yango peut-être demain sans le savoir. C'est la raison pour laquelle zala éveillé pour rappeler juste makambo oyo boyebi mais tozali koignore yango biso nyonso. Mboka eza occupé nani ayebi te mboka aza occupé mais oza koignore yango. Alors faites attention aux élections. C'est la raison pour laquelle biso apariko tolobi non aux élections. Kombo na ngase Alex. Toye lelo liboso ya biro ya premier ministre ya UK. Toye kochele mela pona makambo ya élection. Toboyi élection na mboka na biso. Toboyi makambo ya élection na ba machine na bino lokuta toboyi pona mboka na biso Kabila tika mboka na biso. Obomi mingi balèvement makambo ya mabe makila ya bana Kongo etangaka tango nyonso tuka Kabila kende libérer mboka na biso tozana posa mbongo na mboka na biso ezonga na maboko na biso mo ba pepe Kongo Kabila tolingi yo te kende Shadar tolingi yo te ba tolingi bino te bokende Daniel azokala bato abomaka bazofina ye aza na problème mwana ya Kanambe Hippolyte Kanambe muna vondo no election Kabila must go no alors élection baye nango ezali na ntina moko te mpona 2006 eloko moko balonga tomona kite na 2011 eloko te oyo esikope eloko moko ya balonga tomona na kati ezali te alors bakende baza basanse akomi ebele tolembi akende atika mboka na biso kombo nanga Efrazi Lulendo navandi na Manchester. Osalaka nini? Ozala na kata Pareco? Nazali membre ya Pareco, nazali mobilisatrice nazali mobilisatrice na Pareco. Soki koya nanga awa na Londres liboso ya bureau ya ministre ya Angleterre awa ezali mpona kodeklare mboka na biso eza état de guerre. Mboka soki ezali na occupation ekenda na baélection te. Donc tolingi Kabila azwa plus de 3 millions rwandais oyo akotisa na RDC oyo bazali kogouverne RDC abimisa bango bakende. Tolingi biso moko bala mboka togere mboka na biso toboyi mboka na biso barwandais baleka na kogere mboka na biso ingeta toye awa na namba te na Londres mpona kokundela mboka tokoyi baélection ane oyo tokoyi baélection na machine na bango avole tokobe yango machine avole Kabila zonga na Rwanda tikela biso mboka tokoyi baélection na machine na yo avole ingeta ngai ndeko Kibetondo Lukombo membre ya Apareco Manchester mobilisateur na ye toujours koloba mpona mawa oyo tozali nango ya mboka ndenge bato baokufa baviole oyo ezosalema na kati ya mboka pays eza sous occupation tolingi te baélection na bango wana ya le 23 accord ou pas accord oyo ya Genève donc toboyi yango baélection epasa na 2006 résultat moko ya malonga ezalaki te ya 2011 résultat moko ya malonga ezalaki te bongo oyo nde résultat ya malonga ekozala parce que pays eza sous occupation tolingi bapaya bakende toorganize baélection moko crédible donc toboyi baélection ingeta eloko ni bakomi na nini na wana namoni c'est très important bakomi nini wana Bon, on a un message parce que le message est s'adresser et pas la communauté internationale, bango va soutenir. Mutuana ou azana pouvoir wana, bazo mana Rwanda kuna payer sa sous-occupation de balkanisation. Nyo surtout to boy yango bola na message au botanga o ba ebi ko limora
ngeloso balimbola na kingeloso o bayebi lopoto balimbola na lopoto message na biso ezali yango oyo ingeta Ça veut dire quoi? Déclarer pour mboka na biso passe eleki. Kabila akende na mouvement na biso bakende. Mingi nzala misala ezate malade Nazali conseiller urbain ya mobilisation na Plymouth. No election in Congo. Sensibiliser le peuple congolais nyonso oyo afandi na kati ya Europe. Diaspora congolais, lèvons-nous. Car le temps est mauvais. Tango esebebi ongaloko asebebi eza susu bato oyo tokolala poki te esekeli toyeba bavoisin nini oyo tozali kozala na bango lokola bazozwa bavoisin lokola bandeko na bango biso bakongolais toboyi eloko wana. Honoré Ngwanda président na biso ya Pareco azosenga na biso nyonso to se mobiliser tosangana la main dans la main to bengana banguna oyo bafandeli biso na mboka banguna oyo ese sui ntango molai 2006 bayibaki baélection 2011 bayibi biso baélection mbula oyo non élection au Congo non élection soulèvement populaire esalama kati na Congo kobana na bandundu Congo, Équateur, Oriental, Kivu, Kasai, Katanga, lèvons-nous. Tobute, Konguna, Deo, Yamboka, Pampangi na Bento, Yamba Congo, Pampangi na Bento, Yambandundu, Bento Simbana. Je m'appelle Nidel Congo Kama, chargé de l'innovation et message pour répondre à la jeune congolaise. Et c'est la mission de télématage de la chaîne, donc la mission. Donc on a avec élection et aussi battu. Il faut tout téléma, pour ça, ma populaire, pour libérer moi quand même. On a 5 jeune, on a télémi, jeune congolais. Bon téléma, bon manifester, pour libérer mboka wana. Parce que tu qui sont mboka na iso kende. Biso ça avenir ya lobby ya mboka wana. Biso to téléma, to bunda comme la biso ya lobby.